yango na baki na occupé fani te pona na tana ete ngaza mutu sona za mutu asima lokola ye nde na ngo occupé mais naza mutu asima te koko bar mo boy mande fois pembe azolo ban écran soit disant il se prétend qu'il y a un patron na bana woloba cause la patron déjà un parler au esco vanda lupango wana eza ya famille moleka ezali terrain o bakabela ye atonga soit déjà patron lupango wana eza déjà ya famille moleka et puis ami balé yo zolo bakoza patron otonga même pas école otonga même pas immeuble ya 5 niveaux azana ngote aza même pas na lupango ndenga azana carré leki $100,000 ezati boyozo se prétendre esco koza patron za patron ba kiti na yo ya ndako ya bato misala na yo boza patron ya banani ozana immeuble ya 5 niveaux za na ngote osala mo studio moko boye bana bato ba kip donc bato to balinga kokota na studio na te parce que otonga mo bikok moko boye otobola madusu pona okengela bato so bato ba ye na hotel donc bato ba ya rate elo nini o ya osomba fera olemba na osomba voiture ya osomba ngana osomba palais ya osomba ngana osomba oza patron ya ba kiti ya palais na yo oza patron te otonga immeuble te surtout bi lelo atio na défi lakisa biso immeuble otonga lakisa biso hôpital otonga lakisa biso école bana bazotanga ke patron na lela matolo doni na zo koloba boye matolo bato abraza pardon babenga binote yo za patron ndenge nozo benga et puis Adolphe Tilamou na za âge moko na yote Adolphe Tilamou na za âge moko na yote Adolphe Tilamou na zali aza jeune aza golondro na ba problème hein te na za na ba problème te to solo na bisoti nazo répondre ni ba yumo bazo lega na télévision baza koloba loba bani sa bazo se prétendre au moni lelo bayuma mususu baza wana abanda kotumbola bato depuis mais ce que biso ndi tozabo ngana za bien colonisé na za mwana wenge ko za bato musu ba reva wenge ba beta na wenge te kana na bango na ba te so epona nini ba biso so bana wenge to vanda do bato ba reva wenge ba beta na wenge te bakuma bilobela bon lokwa bango bakuma akoma na porte parole ya faire egola asa ni ki porte parole wana aosela na promotion mikolo nazo sepela makasi mais so beta na wenge te za faute na ngati ngana za professeur ndo nakendaki kuna opesa cours nakenda opesa cours ta na kei na pesi cours babi no tenze mona imbaki ya mondena imbaki ya mabeto bandela yemoko asengi to bandela nzembo na corriger ngonde na corriger ki wana après na kenanga ndo nakenda na kuna olakisa cours à champ après na kei yo moko zo courant ki film moko boali kaka o oui tantine Fanny ada petit nanga mais na ebaraté vraiment si on a un problème ni na mais on se rappeler ce qu'on a kanisi un jour na beto na lisolo oyo un jour au moni bango ne sonde bazana ba kolona idéologie na parce que ngam na banda idéologie mais moi na ndo imba vita imanati ayebi azala fan na vita imana donc bango ne sonde au moni on bazaki fan nanga tant biso to uti tant to uti poto liboso ya maison mère pour idéologie à 300 couper ngam na yara na alors na concert mo ya défait madilu tant on a zo bima na moni petit ngo fani na car na Tunis ko wana ba biso ngota musicien ya nini wana ya orchestre wana na bi alingi nini na moni sikoyo azo tsanga boy na tuni ba tozali na bango nini yango na yebaki bien ti nazali na mo liboki ya mbongo mo na zui na bwaki siko tona bo liboki ya mbongo wana bato ba wela yi nga na kei era na choko bazuki sete na yebaki yete sikoyo tango na komi na côté ya Jamanis obiga la nanga na car alananga na car papa brrr a bloqué nganzela non mona mambo e comme sérieux bon à l'époque on a so ngana ya na V12 surtout bando landela bina bien donc on a no ye soki fani on a ba bien namti na mona bloqué nganzela na bi a bloqué nganzela OK bon 300 couper na bi bon brrr na bengi à l'époque on a mettre Moussa 15 zulanga 600 si c'est yi ngasi ko na bimi na 300 couper on a tiki yango na koti na 600 na kingi il paraît que les gens qui ont Blaise Polo, il paraît moi ranki na ngazala yango et puis ami balé il paraît y a test na maison mère jour on a zala gati so bazoka été so nini donc ba colère on tellement qu'il arrive ba na wingé donc ranki na ngapena personnellement na zabo ngana ko za na problème na été et puis na sengi mena pardon so bo sali be mission na bino bo sala effort on a petit on a ma rotinda bena batu que non tout n'a pas question à faire si les missions na ba mettre donc c'est à dire et comment tu mamba justice on n'était pas soda ba te do yo za na ba mettre ngape na za na ba mettre
mais ça dire OK émission ngapi na landi on émission wana aussi cette émission ya on a le bagage qui est bien aza na voiture mon côté ça na plus de $100,000 ah na ngoti mais nga na zana papier elengi ya Congo Glodidi Asika la mignonne la mignonne Tracy Mbelenga bro Tracy Mbelenga bro kata. Voilà, merci beaucoup na bana monde entier et bah bonjour na minos bat bolanda biso na moi na batnos bozo biso na pourquoi bah bonsoir et merci surtout na Kolonzambe ozo renouveler ma pe bolingo na souffle de vie donc ils bino Karine Mokonzi la baronne mondiale a vraiment to sali atterrissage forcé donc to kiti na kata inde 3D to bara musala et les kamalobane belé donc musala mte bengi biso je crois que herbo mon a na simana bo comprendre ce tout ça puis tout pas moto yambo on a bara aza parmi 3 musiciens ce tobito country 3 au babim sa drapeau mboka libanda et surtout qu'il y a un album qui toko ya qu'est-ce que j'avais dit auto consommer mais le loto me carosso l'homme qui parce que toki m'a quel les trop toki bavard dans la liste bavard il est qui m'a cassé to yeba pourquoi faire rigoler lo baraté na musala azo sala na place wa zali elo nini ça silence à makasi donc elongo na Nicolas Mokonzi na janvier donc to Solange Jésus de Niance bonjour Ferigola. Bonjour Karine Mokonzi la baronne mbote na batutu bazola nanga c'est-à-dire lelo na loba mois demi on na loba rapina moite lelo na loba mois demi on a zato mutu na loba lelo na loba mois demi ndo yokuta bisoka na répétition na banino nde na loba ya na batu musuba ba limbisanga na ba palais parce que ça la façon na ngate na loba bomé so ba yuma bazolo ba faut répondre à bango ils ont raté moi bien voilà fait rigoler le lobby les lo akolo ba dans nabi ke batyon so ba yo c'est parce que surtout ba fan non ba bande ko la mingi mais la baronne Jésus mais la baronne en fait Kolobert m'a amené za mingi ko imba fait rigoler d'abord félicitations pour l'album et surtout que ba qualité ba clip oh le lo tout le monde qui ngana ndo c'est la mingi na manix mais RGM bimi na mon RGM leki RISUSU nini poisson d'avril et bimi na bité on zé yangonde mais là au sigoto open tete ba clip tout kao ponanga. Ah, souke utobi. Là mais ya culpa, te pour là mais ya culpa olinga ngo. Olinga ngo ben ndena episode ka no tozo sala boulot. Mon lelo naza mo exemple lelo ba ba sala ba clip. Yo mo binze mo lwa net ya jugement. Depuis na sala clip wana na Angola, batu nyonso. Ba mo olinga sala clip lokola ka depuis na kenaka na mer wana. Na sala soki na oseya do batu nyonso. Ba clip na bango ekomaka ko. Ba clip na bango libala ndaka ndenge jugement sala do nazo la sanzela, ça va. Ça va. Oh l'Axanzela me fait rigoler donc yeba miseni nya bangi saka yo na 5e génération parce que comme on a fait rigoler na musanyo so sala alobarate ami la sarate or que biso na coulisse tout monde a fait rigoler par musique parents fait rigoler papa mapa ou fait rigoler mi tout comme batu okuba na ngote herba oloba en tout cas vraiment car les moi souci na bana oloba vraiment nazalaki te nazali na moi voyage moko nalandi na écran nalandi kokobar mo boye mande fois pembe azoloba na écran soit disant il se prétend qu'il y a patron na bana oloba kozala patron déjà un parler o esiko vandaka lupango wana eza ya famille moleka ezali terrain o bakabela ye atonga soit disant patron lupango wana eza déjà ya famille moleka et puis ami balé yo zolo bakoza patron autonga même pas école autonga même pas immeuble à 5 niveaux azana ngote aza même pas na lupango ndenge azana carré leki $100,000 ezati boyozo se prétendre ce que za patron ba kiti na yo ya ndako ya bato misala na yo boza patron ya banani ozana immeuble ya 5 niveaux zana ngote osala mo studio moko boye bana bato ba kip donc bato ko balinga kokota na studio on était parce que otonga mo bikok moko boye otobola madusu pona okengela bato soki bato baye na hotel donc bato bayaka te donc sikoyo donc ça dit Karine donc natale bo ça dit na seki na seki na bi tant moto na lobby na tali bonabi ya bayuma bazé belé na musique bayuma baza pene belé ya osanga donc yo mo mi condamné que na ba mambo sala na ba bloko za na un olobarate je crois que mi pesi faute hein ça dit na mi pesi mo faute moi mukie parce que mutumo azo legana lozo bagaza patron elo nini oya osomba fera olemba na osomba
voiture ya osombanga na osombango palais ya osombanga na osombango d'autant solo boza patron totika biso tokenda na Côte d'Ivoire à Salfo bengisanga ye tokenda ko inaugurer école à Salfo oya Magic System tokenda ko inaugurer école tant to lega na télévision totika ko sara bato o legi solo ba oza patron ba kiti ya palais na yo oza patron te otonga immeuble te soto bi lelo na tio na défi lakisa biso immeuble otonga lakisa biso hôpital otonga lakisa biso école bana bazo tanga ya yo eza rigola keba mutu musa tonga mais na coulisse rocha na défi so lakisi siko te eza te biso tokenda cadastre ona eza te d'autant na solo baboye d'autres na ba faux patron bele toza ba débriard biso nyonso donc to se débriard na biso normal donc ça soute to tira makele on a sur les na télévision yo lo bagoza patron moi patron et puis s'il vous plaît patron na lela matolo doni na so lo baboye matolo bato braza pardon ba benga binote yo za patron ndenge nozo benga et puis Adolphe Tilamu na za âge mo na yote Adolphe Tilamu na za âge mo na yote Adolphe Tilamu na zali aza jeune Golondro na ba problème hein te na za na ba problème te to solo na bisoti nazo répondre ne ba yumo bazo lega na télévision baza ko loba ba nisa bazo se prétendre au moni lelo ba yuma mususu baza wana abanda ko tumbola batu depuis mais ce que biso ndi tozabo ngana za bien colonisé na za mwana wenge ko za batu musu ba reva wenge ba beta na wenge te kana na bango na e ba te so epona nini ba biso so bana wenge to vanda do bato ba reva wenge ba beta na wenge te ba kuma bilobela bon loko bango ba kuma akoma na porte parole ya faire rigola asa niki porte parole wana aosela nga promotion mikolo nazo sepela makasi mais so beta na wenge te za faute na ngati donc ça dire moi clique wana elela wenge awa elela bana wenge kotumbola bana wenge na ibate so mais c'est na comprendre bien faire rigola pe ko uta wenge to ko ba faire rigola pe to monaye na quartier la ta mais loke lekela biso eroke quartier la ta ba nzembo déjà ba imba ba bandela ki pourquoi il fallait qu'il ba faire rigola et on a ki faire to ba comprendre ki ba imba ki on ma beyo fa que bongisang kasi ngana za professeur ndo na kenda ki kuna opesa cours na kenda opesa cours ta on a kei na pesi cours babi no tenze mona imbaki ya mondena imbaki ya mabeto bandela yemoko asengi to bandela nzembo na corriger ngonde na corriger ki wana après na kenanga donc na kenanga kuna relaxa cours à champ après na ke faire rigola nanya bangi sakao na 5e génération erota ba mission balbum ebima je crois aura peu moins occasion ya royoka quel bombo ebimi nzembo boy na bangi sakao que yo mo so vanzo bina faire rigola mais ye en tout cas vraiment na saboye mutabang sanga zati mais na sepela na ba chanteur ou ba sala boulot bien par exemple moi deux chanteurs na wotanga petit na Innocent Balume Nathalie Makoma voilà na sepela na bango makasi baba ze belé na tangi de tolobi de donc bango wana voilà je crois que nabi que ya Gisèle Zindata ya corpulence a sepela ya ni dembo Zindalo nabi ke osepela vie nanga edo muzamba l'intouchable ya dadang wabana nabi ke bozer osepela voilà fait rigola lelo er to continue mambo biloko comme monsieur fa laksandako musicien fa laksabami tuka je crois faire rigola parce que ngana mo ligne wala oh non yeba na bovan et alupango sombi na miso na biso parce que ti bazo buka ba otonga biso to yaka na bakiti ya pembe to yo tala fait rigola et fait rigola mo na ngiringiri ana ba mapango na bandal o alobela kati et comment on a les leurs baolobela mambo ba ndako mambo mituka fait rigoler ça kindeni bon c'est à dire na vimbo ngelinga makele était so moni mutazo le na télévision pardon c'est prétendre qu'aza patron donc c'est à dire yemo wa miyebi pona nini moni bato basimba alar to yebi ba vient na biso ba Alex Mfumuti bazana ba parler na ba chat ba bon séjour na kinyaza en kin Alex Mfumuti hymne national na pesi mbote moni lelo to le na télévision te to sala ba makele le bani ça faut ba preuve tangible ezalaka omoni lelo biso toko tcha suma makele lete toko lo bate bato bele total ba na télévision aleki wana lobby boye mais alors se retrouver tant oya boye bo luki wa pe bo luki na hôtel alala na hôtel so bo luki adresse neza na hôtel na grand hôtel ça dit ngala ko za pe $5,000 nanga na futa mois 2 mois mo boye ata na vana na ngaba ni sabo mais lokola na za grand artiste ya Congo ba ibinga na adresse moni lelo okoya ko filmer palais abatu boke ba kolo ba palais ba fâché ba fâché na banda kuna bango ba appartement ya batu wana ba ni tout ça boye donc na pesi na bona nga otanga kombo quoi
Donc et c'est ça on s'en a donc ça la très attention tant besoin que filmer ba parler à batu. Le longa ina robeta tolote que na somba banu wala ba makele le banu sabotokolo ba lisute que na sona no batu ba preuve tangible les ali banu sabotokolo ça makele te mais lelo congolais nyonso ba fanu bolanda biso artiste un artiste faut boyer ba na adresse na ye donc ça dire soyo muto vendre na lingwala au vendre na lingwala so au vendre na ma campagne au vendre na ma campagne adresse na yo et puis to boy bayera au senga mbongo na fin du mois na boy boninga na zabo bayera muto moko ta yara non faire foutre la mai ba ni futa ni na tik en plus ozo bukanda kwango 3 chaque fois to yaka to mona ka izo changer bon ça dire non otonga bikok problème so ko la saboza dimi donc na otonga ni sabo donc ça dit les lobby so to za artiste oyo soki mupaya aye alukinga a mona place na vanda na ko chama kele na le na télévision te yo moni so zo moi tant le moi bim salaire na ke futa moi featuring wana ko salelo wan simbité après comme ni sabo na préféré na so mana brick na bonga mana bien so na bonga mi bien après ma ramana so to tala après donc fallait musicien fois na position bien position est très important quoi. Voilà faire rigole je crois total qui kan internet ndé baton so ba comment bango sa ba émission baton so ba comment ba journaliste ba live eza na tontine moko o batuna ki ba obi que yona fait rigole à répondre bina yé moko Hervé ebi ke na leki je crois que yo zarno kipo ki pra mambo na te mebi so presse le roi to la la wana to bi yona na tuna fait rigole yo moko zo courant ki fi moko bo le kakao. Oui, Tantine Fanny, à petit nanga mais n'a pas raté vraiment. Si on a un problème ni naïe mais non c'est rappelé ce qu'on a cani si un jour on a béton li solo oyo. Un jour pour moi ni bango ne sonde bazana ba kolon na idéologie nanga parce que ngam na banda idéologie mais moi on a ndo imba vita imanati. Ayebi azala fan na vita imana. Donc bango ne sonde moni on bazali fan nanga. Tant biso to outi tant to outi poto liboso ya maison mère pour idéologie à 300 coupé ngam na yara nanga. Alors na concert mo ya défait Madilou. Tant on a zobima, na moni petit en Fanny, nakar. Na Tunis ko on a bis monter musicien ya nini wana ya orchestre wana. Na bi alingi nini. Na moni sikoyo azo tsanga boy. Na tuni ba to zaina bango nini yango. Na yebaki bien ti. Na zaina mo liboki ya mbongo mo na zui na bwaki. Siko ton na boy liboki ya mbongo wana batu ba wela yi. Ba wela yi ngana kei. Era na choko bazuki siete. Na yebaki yete. Sikoyo tant on a commis na côté à Jamanis, obiga la nanga na car. Ala nanga na car papa brrr a bloqué nganzela. Non mon mambo est commissariat. Bon à l'époque on a ce qu'on a na V12. Surtout on nous la bien. Donc on a nous yé ce qui fani on a ba bien nanté. Na mon a bloqué nganzela na bi a bloqué nganzela OK. Bon 300 coupé na bi bon. Brrr na benga à l'époque on a mettre Moussa 15 zulanga 600. Si c'est y. Ngasi kuna bimi na 300 coupé on a tiki yango na koti na 600 na ki. Il paraît nde ba yebisi na yo tuna masa na Blaise Polo. Il paraît moi ranki na ngozala yango na et puis ya mibale il paraît ya test na maison mère. Jour on na zala kati. So bazoka yete so nini donc ba colère on tellement qu'il arrive ba na wingé. Donc ranki no ngapi na personnellement nde na zabo na koza na problème na yete. Et puis na sengi mena pardon. So bo sali be mission na bino. Bon ça la effort on a pas petit on a vraiment rotinda bena batu keno tout na ba question à faire tout na ba question ça y est ba sali ça y est test na sima kuna ya nini ya na joli parc na sima place monto ndo répéter na sima ba sali ça y est test kuna lié mo ba sala ba déclaration lobi nini ke non abane ko rêver wenge mais à côté ngoti a rêver ka wenge mais à côté wengeti donc bango no sonde bazana ba no kola na idéologie ya wenge donc biso bana wenge biso to beta na wenge so yo kota wenge te za ranking na yo ranking on a siko ngana comprendre te lelo ti lelo mona na ko na ba TV kotanga kombo na so leki na émission il faut tout na journaliste que no tout na yo question à faire ngana kipango to mona ngana kipama ba internet te na ngalo bango penati na moni trop c'est trop temps na moni ko ko dia nzombo leki na télévision a lobby on a bi siko ko ko dia nzombo fona kipeyi ponga bina na za bona na za grand ngabina na za grand combattant bana wenge ba yebi idéologie ngana sala ba idéologie lelo na rolo ba bina non na osenga souverain na obenga vina nga binadam ero ba wenge nde ya BCBG na ba wenge d'ensemble na bina obenga binadam lo za na Montfleury ça dit na parquet Ferrari panaye
donc c'est-à-dire nous la kokobar so abiminga na ndolandeka ponga na za pena fou so na bina zongi sabina o ndenge za répondre na grand soldat et na za grand soldat na ndolanda sko ko de nzomo so ake mission nga pena landi asili se mission na ba maître donc c'est-à-dire et comment te mamba justice o ni nete ba soda ba te do yo za na ba maître nga pena za na ba maître donc c'est-à-dire OK mission nga pena landi on mission wana aussi ces mission ya on a lo baga ke bien azana voiture mon côté za na plus de $100,000 ana ngoti mais nga na za na donc yango ndo lo ba lelo totika ba aventure on ozo le gana TV ozo se prétendre que yo patron pas na occuper fanité na occuper ne papa na ye ah bon yo qui pas responsable la muninga ta papa na ye ba to chaba makelele wana et puis bana kin bana poto mutu wana afinga bana poto bazala la ba HLM bana poto ba pauvre bani tout ça boy mais bozo so ba Western Union bozo sele Western Union bozo tindela nzembo nini oyo ye ya malonga wemba lisusu eza lisusu te donc nga za wana ana nzembo moko te oyo keno ba vandi boye ba sepeli na ngweza lisusu te donc nga za bobo bomba mambongo na bino ba petit sika ba bimi bazebele baleki na biso bazo sala ba makambo wa tuzana ba héritier tuzana ba fabrigas baza danger tuzana ba mise bela ba petit na biso innocent ba lume tuzana ba déplique pomba tuzana ba mwa ba maya sika donc lelo yo zo mbongo no sali Western Union no tindeli patron mais patron zo mona na grand mo sengai ne na zabwe nga na za muyibi ta nga na yibate na vie na nga ndeza bo ba yibinga muyibi et puis bana kini boza ko bossa na le monsieur là c'est un violeur oui donc ndenge za bo c'est-à-dire boye ba mboka oya kendaka te donc ndenge za on États-Unis ko kende te Londres ko kende te Afrique du Sud ko kende te ba mboka nyo sondo moni na ko kenda ngote parce que za na dossier ya viol ndenge za wana nga na za violeur te donc zo le na télévision et puis ndenge za wana donc agresseur des femmes donc ndenge za wana akota talaka muta kota tina prison makala auto kota prison makala donc mutu ndenge wana siko zo le na télévision avant ndipe on dirait patron mo boye patron bilamba Chine hein patron bilamba Chine non donc ça dire type on a dali patron bilamba Chine ngane na za boye na kobanga ne loko moko te atonga même pas immeuble à 5 niveaux même pas immeuble à 4 niveaux donc place ni on a za na wana so na nini wana ngapi na za na zo tonga pe 3 niveaux pembeni wana sikoyo nazo tala tanzo le na télévision zo lo bana boye zala pe na soni père yo nze ba biloko nini yo beta ba sepela na ngo lisusu bato ba préférer ba nzembo na yo ya kala ya lelo te donc so zo le na télévision ndeza boye ngana bi bon ngamo na s'en charger na ngo sikoyo donc ça dit so le na TV ngapi na le na TV bonga na yebi siko polémique wana yo sala ngeno salisi album wana zo sala wana ba petit wana bo bongisa déjà ba plan na bino so bo si album wana boye ba déjà bo mi ponela déjà président yeyo nani yeyo bo sala sa ba album wana ya bango. Donc ça dit yango wana no ba ina occuper fanite pona na tana ete ngaza mutu sona za mutu asima lokola ye nde na ngo occuper mais naza mutu asimite. Voilà. Merci beaucoup pour comprendre que tellement que tension ça makasi bomoni nanga mona loba mingi mais na ko kai suko loba te ngani na bona loba rapet trop mais Thomas Rotala banisa boye Nathalie nani papa Koko alobi que non tant mususu Nathalie une émission na Nathalie émission oh tant mususu na babangi na oui na lobi pena que non kalanga na bando bayenwa ngana ro bayeno nazandulise na ligana ba étape nyonso yango ne sala ke naza yumati pona boya ko sala clip yango ekoma problème pona boya na ko sala clip ekoma problème ti pona zo mona wana finga Luambo afinga papa Tabulei afinga Alpha Blondy afinga Vie Bozi afinga Pepe Kale afinga papa Wemba afinga Vie Jossar donc yeka ana namona na ye papa Yenga papa Yenga donc on a aleki ngaka na ba papier na ba poche ba oteka papier géniga ya tcha ngo bena 4 heures et puis na ba style wana pardon pena ayok sa biso soni na ba sentia que on la na ba pantalon minene wana ezala ka susute mission ndengo wana obike sona kena mboka so ba tuninga na koma lo ba te yeti mais non musicien ba pantalon minene ndengo wana so tel na garde-robe ne ke ba tsongai na ba tsongai donc ça dire et puis nous on faut ba que nous oza patron et puis de so prétendre oza patron Chrysler on nous ala na obiki bando tekela ngonga baya na ngona tala bona bite na osomba carotte po esala soni non ba fantôme ezali bateka ngo 350 000 euros so oza bena patron solo to bandi ko compter à partir à lelo
Le 7 novembre. On appelle 1 mois. Aux patron. Commander. Si on a un compte na banque qui vient solo, commander fantôme. Hein? Fantôme maintenant est véritable. Ou bien si on a un Ferrari nouveau modèle, il y a un patron. 1 mois. Ou bien si on a un immeuble à 5 niveaux. Ça c'est. On appelle 1 mois. À partir de Leonardo, Karine, tu as combien de jours? Alors que ça soit un patron solo. Soit un patron solo, alors que ça on a mettre un défi, alors que ça nous avons le bagage, nous n'avons pas un car il est $100,000 exact. Voilà, merci beaucoup. Enfin, ils ont fait rigoler Jésus des nuances. Mais fait rigoler, je crois, que babande ko landa ko rêvé, on a confirmé parce que ça parmi ba misali bosso bazwa mikanda. Oh que lelo, misien nuance comment na posta so ake poto première prise. Mais ça ba musicien ba surtout la ville, ba biso lelo, mais ba misien ba la ville, ba yebi sika, ba yebi les millionnaires. Hein? Bon ba yebi les seguin, ma sananga seguin na peso ko tumbote. Bon ba yebi les seguin. On est papa na bango et puis na pesa ba vie na nga wenge na ebisa bino secret moko vieux wana jaloux wana banga donc abanga bana wenge mabe siko ta ngai na kende kuna ta onakela kisa bango kuru wana yesko bulne bando kanisa nga na ndobeta masolo ya bana wenge ndenge kuna bozala ndeni na tala na vita vieux complexé donc ça dire so landi carrière na émission donc ça dit ne za wana vela nga souvenir mukulu faut ba muto la banga ko mabe donc ngam na lobi vérité pour na vani baba ina donc c'est à dire yene nga na banga bana wenge ngana so ba jour oyo pachanga longwaki patience ibembo chanteuse na biso na zo mona kutu banderole banil ba panneau kitoko toze la disque kitoko jour pachanga oyezana na zo sala na première soin wazo zona premier soin jour pachanga yebi mo ndesika na oloba jour pachanga longwaki ayo yenge no pachanga ki usala test na maison mère menga na zalaka wana donc ezana premier soin maka musuna na lobiti donc ça dire au bateau ba négliger bani no so bolonga ce qu'on a vu dossier on a vraiment bien na zo bien ngai yo zala kutu ya ko landa na banzela yo so prétendre que yo patron okena ko somba ba karuna ni na avenue du commerce awa yo moko yo patron okena ko somba ba madrier na ba wenza ba yo mo ngeno kosomba tina ba nini ya ba toilette wana yo patron ndenge nini wana et puis ba yebi yo ke no soko ke somba nini wana boy obelinga ko pesa l'arte ndeza kata kino ba cheki bazolanda ba nimsa boy rien donc na yebite on a yebise na zo sala premier soin zana no boy po misusu ya kolobezali. Voilà. Fait rigoler monsieur sur le baiser mais un lobby que y arrivera bana wenge mais faut y bape que na 4 pe ba leader na bino wenge zapi na ba leader mo pas rêver pe tantine Fanny à tout moment pas ça là que tu éviter ce qu'il faut à full et ton agnon full muninga boke ka un tu vois lelo vraiment lelo na ça encore dia nzombo premier soin yé kaka donc on sait non ça na parna yé patron ce qui patron ni wana patron et puis patron ba kiti belé na palais wana ndezabo donc azana classe T c'est à dire bato bazola nanga vraiment bato bosala ba western union na bino partout ce ka bola nanga bosala ti botindele mbongo ti botindele mbongo ti et puis ndinga za wana mukonza ko finga ba konza Brazzaville donc na biso na mambo belé oloba ndenga sawana donc so kabele la sans opesi mukongo mamba tika loba na sima donc yaza patron botindele sumbongo te et puis ndena za wanga mone na za bona ebi elo mo ya malonga ya kosala net na nzembo eza na ngosute elo eza sute mise à part ga ko tondisa ba papier na poche yango na nda kosala. Voilà le cas au sala et l'eau est sous tête yo kapé moi rumba moi on a linga mingi et mais kako kiti ça fait rigoler parce que tout le monde dit attention hein attention zali kolo choisi matata ange céleste nze momo ya modogo la linga trop ba chanteur bazala na orchestre on a bakenda ba chanteur vena bazala ki oto ba modogo ba nini tout ça boye ou bando l'accès chant bando l'accès chant faut tout na eta sala voix nini voix nini ya sala et puis fois le bavoi na ya le fois le bavoi na soit sala on dit na yebi na fani ba sala voix ni oui ba ta faut na tuna na ina ba ezala tongere exact nandi mite ezala exact alors ça dire ba ba comprendre nga faire rigoler lo bagana été mena lo baga attention na za grand guerrier au saranate hein na za na grand guerrier au saranate
ngaso o potanga buzo banga pe na poto buzo bakuto ya oleka ya osana te papier elenge ya Congo Glody Diasika la mignonne la mignonne Tracy Mbelenga bro Tracy Mbelenga bro kata